Salut, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue sur Esther MMTV. J'espère que vous êtes bien, Gapenaza, très bien par la grâce de Dieu. En tout cas, la famille, au côté au likez vidéo, s'il vous plaît, au côté au likez. Hey, baby, hey, yama, ya ka fumba, ya minene, ya minene, ya minene, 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 et kweyi. Internet oyo. Makambu, internet oyo, tout bas salarien, internet oyo, ekobomisa batu la famille. Internet ekobomisa batu. Boyebi pourquoi ebomisa batu? Tozalaka mbangu, soki information ebimi toyo ko traité pou. Fiston sai, kalate awe kenda ki ezongi. Fiston Ndumba, fiston abali mwasi mususu, atindi ma vero na poto, na bana, po a kontinye vina, na mwasi wana. Ba fo témoignage pe isalema, ko biso ba kongole, kandenge tuzalaka. Ba fo fami ba bima, o biso tozo mbongo, o biso boy na boy, o biso na boy na boy. Tulali tulamu ki pou, ba video e circuler li sous. Ya sa ina katia France. Bon moni extrait na cheli bino non? Ba lobi 10 ans de pouvoir. Depuis que fiston sai amema ki mwasi bana mama nae bandeko nae y comprenant deko ya mwasi nae. Amema ki ba on kakawa ane passé na décembre ba feta ki ba fete na bango na Europe. Nzo kande fisto sai ti batu baolo babongo me avero azad na ina kindingu. Webi kindingu. Kindingu asali promosyo a fe regola tete na boi. Wa asali promosyo a fe regola te. Kindingu zemi. Si batu ba oloba. Mais ce que j'aime aussi, et pas à moi si oyo, charisme. Aza jeune, aza nabi yoka yoka te, aza nabi leka leka na télévision te, ke te na yana nou, na yako démentire loko non, avanda calme, na position na ye, na foyer na ye, bemisio bo sala, bo loba, bo etaliete. Yazo mo na fwaye na ye, mobali na ye, bana na ye, makambo na ye. O rezo sosyo ezo loba, yetaliete. Yetaliete. Batu ba loba, ote, basali bongo, po bazo mukanda, na sima, abwaksi bangongunda, ende bazana, dosye kabwani. Kaka lelo, ba verse sou ekomi ko change. Si ko nde bazana ba kabola dossier ba sala boye na ngwa yebite ke majorite ya bato na bino moko ti bozana ba foye na bino bo kabola ba dossier po makambo e kende ndenge kendara wana tambo tu na ba kabola dossier baza dossier moko te meso ba kabola dossier ndenga zwi 10 ans wana ba pesiye. De ba pesiye doki wana. So ba kabola dosye, ba pesiye ngo yena ba na ete. Say sa yaza de amu toazo sa la ba AR, ata vandite. Ye susi na ye, suwe na yaza ki mwasi na yena ba na ba vanda na potot. Eza bongo te. Azwango te, ye tali ete. Ye kuta oloba, oh, Seigneur merci. Paske priyere nanga, eko ki sami. Stabilité sikoyo ekoti. Pona ndenge deja kin ma solo ezali, bako kele la te,
ninite ma vero ba mona ezoba atiki nyonso eboy na boy bango ba yebi nini ba bande ko sala oui poto ekomi pasi ba realita poto eza su ndenge bato ndenge ezala ka libosote bato ebele ba koma au préféré surtout ceux azo mona déjà par mois ta moins $1,000 na ye au préféré avanda na ye na Congo metan ubino bo boule bongo Saï, aza père de famille. Saï, il a des enfants. Il n'a pas 2, 3, 4. Il a plus de 7 enfants. Aboulé à venir à Banaé. Ndenge ba ministre, ba député, ba nani, ba boula raba na bango, ba tanga na mboka libanda. Pourquoi pas aussi Saï, a salango, pona Banaé moko. Saï, a salango pona famille naé. Ce qui est allé qui est pour na ba moyen à coquer ko vanda na na Congo pour baza déjà na moi tu es na bango nda ko place rola la ba okeli latin ba okeli latin mais na vie et c'est nga ramara msusu faut ko s'adapter faut ko misa na nango ma vero ta wanzimi atika mituka atika ba piscine atika soki nini aya na vie ya metro aya na boy pour ayebi que non chaque chose a son temps ni touke koya mais na kende nanu pon intérêt ya bana ngai pon avenir ya bana ngai basali ba projet na bango moi sina mobali ba yokani e bazai ki d'accord nango ndi to mona lelo bayan Europe koya na en Europe ezai ki ndi humiliation pon na e oh fisto sa ya bali soki Nicole soki Niclet fi yango kutu soki Nadege zo yeba kutu su kombote. Ka ngam na yeb sa ravi non, je ne pense pas. Fiston sa yeb sa za ma kamna sa la kazo sa la documentaire na ye, o mo la boe, e zo fe parti na scenario na ye. Fiston sa yeb sa ye wana za la ravana, a za na alians na ye zo tambo la zo sa ma kamna ye. Na lobite ke kupla ngo e za parfait so tine, non, me kamem, azo débrier pour na famille na ye makambu e kende kitoko lelo zerongiaba madame mafinga yewana azana zimi botala ndenge ba o célébrer botala ndenge bazana bolingo nde bazana bomoko na otela bino ba video na kotse ki daya ba video wana c'était juste avant goût bomona pourtant matière yaka er moro foro bwa ki lango ba bone, ba zwaka deja. Bo mona koma ma vero avande a zoli anama bukilo na o santi ke baza la kansamble baza nda kumoko. Baza nda kumoko, ba na pe baza wana. Don, ba o sa la vi na bango. Siko batu eleke li bango, ko mona ma vero azana zemi. Azana zemi te po ani aza fam marie. Eske yena sa isa iba kabwana ki? Est-ce que tant que ma kambo et les kaki wana, ceux qui 3 mois passés, 4 mois passés, ben, y'a qui bino, que tende, za, na, moi, ça, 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 a divorcé pendant kindumba, to, infidélité, y'a mon baliné. Non. Non. Elle était là. Ana foye nae, ana ndaku nae. Ana mon balinae. Mon bali ou ba outi nae na passi. Baya Gabi wana nyos ba témoigna, ba mama top wana nyos ba témoigna ke non, c'est faux, archi faux. C'est faux, archi faux. Po ba yebi pende kona bango, saï. Ba te bele ba zaiki na souci li bala wane koufa pe. Me beble lobi se ki die aini, personne, moutou mon kote, akoyoko ya ko kabola yango. Awe ya ko kabola yango. En tout cas, félicitations à Fiston Saï. Vous avez un autre extrait. Bumona, madame, mère doublée. Vous avez pourquoi la bengue mère doublée? La bengue mère doublée parce que, kaka, na moi dit nané en Europe, a joué déjà mon kanda, na moi dit nané wana en Europe, kalate, ako ma maman na parisien ou parisienne. Et Sengote a double portion, double bénédiction. Bo senti que ma kam na bango ke pepele, ma kam na bango ke, donc, un coup une flamme.
Ezape na batu msusu basali ba 5 ans, ba 2 ans pe, me dosye na bango ti lelo, bango nzam basali bango ngolo, bazwi mukanda, l'Etat zo reconnaître bango, liko na ngo kalate, fiston sae azo ko ma papa parisien. Papa zo ko ma parisien. O esengoto, esengote. Hein? Le président de Emono réellement vivant. Yasai. Ma finga. Moninde ngo tche ba yini na yo moulunge. Moninde ngo pesi ba kroni mama matière. Ale ba weo balusa ngo kalate. O te! Azana mukanda te nano azwi te. Non, bazwi mukanda. Boyoki awa, na video awa, ndeye bel serne aoloba. Muta mema ye na poto sae sae. Ye azwi mukanda ya 10 ans. Azwi. Ba dosye ya batu, mutu na mutu, a dosye na ye ezalaka diferan. Hey, na makambo yo mutu na mutu, dosye na ye ezalaka diferan. Ba wonza mbasali ba ngongolu. Nzamba sali bangungulu. Donc, en tout cas, félicitations. Abonnez-vous massivement si Esther MM TV. Bon like, bon partager, bon commenter. Mes salutations à tous mes abonnés. Merci beaucoup pour votre soutien, confiance et pourquoi pas la fidélité. En tout cas, Sambino m'a plein. Sambino vraiment m'a plein. Bon continuer kaka, pour soutenir chaîne Oyo. Ba remarque na bino yango ndezo sala force na biso. Alors totala nanu be extrait omona koma mama Verongiaba madame Mafinga ndenge Mazinga plutôt ndenge azo célébrer ndenge mobali ne ayambi parce que fils tout ça ici pour votre information out akoma kaka lobby ya mardi akoma ki mardi bomona sko ate bomona sko eyambeni bomona ambiance total na famille wana na foyer ou bazali beaucoup doka ma mester alingi bino totala et on se retrouve à la prochaine vidéo. Des gros bisous à tout le monde. Bye bye. Qui dit pas la Congo?
Moi j'ai mis à l'état ça. Bon, non, mais elle m'a dit. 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 Bon,